où ils ont moi na mwindo mon ko ya comédien à RDC à sali bande on biso confrère na biso Jérémy a lui que vidéo wana ezoleka a lui que yo na papa météo pour empoisonner pour accuser bino atangi kombo na yo directement bino mutu pour empoisonner Tcheko pour le bani na ta vidéo nota maman ako perdre vina ebana ne baleli ko baba bêtise ya boy mon héros na vie so na sala 5 minutes na Tcheko na yebi na ngai te mais ngana yebi ki ngana Tcheko non na sala 5 minutes na été sika moko na vie. D'accord, ok. Tu peux menacer la bande de météo, non de la vérité. Mais na moni pe na monoko Tcheko mo so ba no météo bominga. C'est quoi cette histoire papa ngai? Le moni na mokili ezana mutu mususu alinga sala o mabepo atika na mapango na otatika na ba million te. Ça veut dire mutema ka mabe. Mutema mabe ezalo kindoki. Mutema beza kindoki. Sikoyo tango yo sali mutu likambo. To ebiki likambo ngana salié lobi akozala te akozala na bon moité. Yo obomi mutu, otala te lobi, yo kokufa te. C'est ça le problème. Yo kokufa te pona sina moyo biso nyonso to ba paya. Nzoto eza ya biso te. Parce que la vie d'abord patient. Et le goya par la grâce de Dieu, avec de preuves comme ça, na lobi pena ki na ke fundaye na justice, na ki modero na ngai, na kutani pesu ko na magistrat mo ko fanatique na ngai. Obi eloko nini ezongi na ndeko. Eloko o asali est condamnable. Président Météo face à la répentance. Dans la caméra. Président Météo face à la répentance. Météo est comédien. Ouais, comédien. Pour. Il est méchant ce monsieur. À cause de l'andokité ou à se mêler à l'andoki bilamba. C'est pas normal. Oui, il faut pas peut-être. Ah, ok. Oh, mais comment on doit imaginer Bongo? La minute où tu as Météo à malade. Si vous avez dit que vous avez un hôpital, il y a des salariés. Boya modéro poigné mon ami d'otanga Congo na yo na papa météo ceux qui étaient yo na de fin Tcheko pour faire dans ensemble de poigné au cité Congo non directement est-ce que vous avez un problème monté en particulier na ye le moment na moi mon invité ceux qui est le cousin sali ceux qui de la famille na bango na ebinanga te ceux qui melaki ceux qui l'oni sali boazo linga kakaki ou bien linga sala beze ayebi nzela ni basala la beze alinga sala ba boloko ya kuzoba famille lela ye. D'accord. Mais alors qu'est-ce que yo moko et comme la yo kaki bato bazo se plaindre que ya modé à sala bagade na très souvent là. Classe tant nazo manoke ya modé za maman na comédien donc pour te montrer que jamais ya modé koloba bêtise. Ceux qui ont une expression d'étonnement, ils ont cramé que baye, kasi baye. Ils qui babukilo pour baye, bino na bosisi ko lambate. Siko yo siko na bosisi lambate babukilo baye. Na émotion notre. Kasi baye. Ono bari ono bari yipsanga. Na émotion ono bari. Kasi baye. Ah, pone ngo beta verbe na lingala ya lukuta verbe o ezala beta o yoki. Kasi baye, c'est normal. Basi baki, c'est une question na lingala. Note vocale, oh maman Marie-Jeanne, elle veut se plaindre. À sa voice, elle directement accuser maman top que bino baswayi li bobo maraba tuna dingi na ngati boti na ngati poison. Oh. Donc, il a un niaoué, ce que Hollanda y est, Azoki, Mamonia Suki, en tout cas, selon Manzaka, pour se sauver. Bon, il faut te mettre le contexte, Nino et Saliki,
leki akomi kotomboka boye. Spécial Sunga orphelin. De soutenir orphelinat Vida. Akata orphelinat Vida bolingonde vandi. Ndenge okanisi baye bazotelengana. Nzamba pambola yo. Orphelinat Vida nzambe atieli sona ye awa. Eloko nyonso za nango. Yaka contacter orphelinat Vida. Misolo na yo okabola yango na banani. Orphelinat Vida. Isika bazozwa bana baza orphelin. Botana nzambe shalom biskanso bizwa mibino awa nazali na orphelinat Vida na yaki na papa Chico pour na kotala penza si réellement si makambo toyoka ka mama Emily Set Mainga existaka. Mais quand on est venu on a trouvé que c'est vrai. Surtout ça la bolam livre souvenir et fondement. Même après la mort, même après le retour à Christ, il y a misana biso et témoigner biso liboso na nzambe. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos orphelins. Orphelinat Vida eza train ezolokota ba orphelin botie essence pour ekoma la destination. Nzambe na lola mona bino pambola bino vraiment azongisa ya ebele vraiment na oyo nyonso kosalaki lelo toyesu na lisolo mosusu kosenga na bino ke tozweli bana esika ya monene tozweli bana esika ya kitoko tozofutela yango chaque mois bana na biso fo balia bana na biso fo bakende classe bana na biso fo balata bana na biso fo baza propre nasepelaka na donner oyo bango bayoka mbongo na nzambe et puis basalaka nzambe asengi parce que c'est eloko nzambe asengi nga na yebisaki nzambe tu m'as donné cette vision mais je ne vais pas travailler toute seule. Bah, bossa le cas, bah, provision était tout autour de moi. Nayango, Suki Olingi Osunga, Bengabiso. Na plus 1, 64, 75, 33, 43, 10. Topé, Bengibiso na plus 243, 97, 666, 66, 04. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisusu te nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ebisa ki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende bokobika. Ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Frère na bino na kati ya Irlande nazali na ba blocage ba porte tout ezaki fermé mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse makambu tout efongwami na sombi dendaki ba pasi na nzoto esili changement ebele salami na ba aspect nyonso nzamba ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas na belaki tension makasi na yokota na YouTube na kota na Ozana pasteur Moïse Abonde pona bandeko les mêmes jours na keipa docteur nanga atalinga tension esili bilonyo sebanda sanga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris na yiko témoigner moni na nzamba Ozana na wasai na bomo nanga nazali na problème mwana bane kolobate na bane kokende na orthophoniste donc ba déclarer mwana comme handicapé à lobate na etango na ye ko l'exemple papa Moïse alikisi mwana délivrance lelo mwana na komiloba na ye ko témoigner moni na nzambe ya bikamo asali na bomo na ngai nazali na problème mokanda to réponse na zwa kabareji na raison mokeza na sens te lelo na koyi mo se sengo na zwa mokanda na zwa pe musala donc on a témoigné moni na nzambe Ozana asali na bomo na nga to kama nzambe na lobaki déjà awa ezali terminus bo s'abonner na papa Moïse Prophète TV na YouTube dans la bino na moto. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Bozali belé bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balanyo c'est chez Bissou TV. Oui, malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na napesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Bonjour, bonsoir très chers abonnés de chez Bissou Télévision.
c'est pour moi un réel plaisir de vous savoir très nombreux en train de nous suivre encore une fois. Et bien avant de commencer, j'ai dit un grand merci à Dieu. Merci pour le souffle de vie. Merci pour ta grâce. Merci pour tout ce que tu fais pour nous. Un grand merci à tous les abonnés de chez Bissot Télévision. Et pourquoi pas à ceux qui nous suivent, à ceux qui ne sont pas encore abonnés. Je vous demande de vous abonner massivement pour ne rien rater du tout. Un grand merci à Yapapi le roi quartier limité, Formula Souka, Bilanga Héros, Bilanga Dola. Un grand merci à Stan Moutier, le millionnaire. Un grand merci à José Ndombe, les chômeurs. Et pourquoi pas à Merveille Lomba, et pourquoi pas aussi à Chic Moukadi. Et aussi, je vois la grande équipe à la réalisation, je vois Denige et à Elias. Et un grand merci à Chris derrière la caméra. Voilà, aujourd'hui, je reçois pour vous Yamodé, qui est un grand artiste comédien de notre pays. Avec lui, nous allons parler de l'actualité, de tout ce qui se passe au milieu théâtral avec Yamodé. Avant de commencer, je dis bonjour à Yamodé. Bonjour Yamodé. Bonjour Jemima. Vous me sentez? Ouais, Nangolo Nzambe, ça va. Bonne évolution à groupe. Oui, groupe Ezoko évolué bien. Tous les Canada, moko ya télévision ya Ndoi na Bino, Bissot TV. Chaque dimanche, 22h. Groupe Eza vraiment en super forme. Film Ezo les gars, Eza vraiment film Eza le plus suivi. Ouais, de RDC. D'accord. 22 ans, il y a groupe Nayo. Bilan nango sobio ça le bilan nango est positif. Ba point ligne où est marqué vraiment de tout ça la groupe là. Groupe Eza le rôle une école. Bilan école les Aradines, bilan école les Ali. Chaque année après ça ba lauréat. On considère un troupe de théâtre le rôle une école. Yango mona détesta ba président ba groupe bazo benga yaka to salate na la so bala zabat na ina. Ce qui na groupe na bino bozana professeur ya la tsato la tsabato ni. D'accord. Le théâtre c'est parce que l'homme pense. Il faut plaisir dans la vérité réalité là. Bala ki sarabatu na ina. Kuna. Alors tu t'es ça na tikali ko recruter mutu. Te mutu ya sala pour ça le recrutement va recruter jamais. Si tu as ça, il faut faire la test. Ba kwedi ba bomengo na 75 ba ideda ba monzele ba zalaki déjà pour ça théâtre. Na théâtre national, ba théâtre ba munanga pembe, ba maboke ngalema. Si tu as ça tanga uti aussi sa classe na ye aye a recruter ba tout yo ba si ba sala théâtre. Na 75. Ba ve masumu ba ko intégrer groupe ba uti ina. Ba ye ba sali test ba suivre masumu. Lelo mona na groupe ya théâtre boy ba benga boya. Bosala te na Olaxabino. Yamodé, en parlant de ina, yomo banena ina mo. Okola ki sabatu nini. Oyebi même pas vraie définition à théâtre. Yomo banena ina. National mona ina mina éviter. Donc, le royaume zamona ina te yupo ute na ndaku. Oh, mais pour que le kuna faut utaga na ndaku. OK. Siko muto abanda ina wana utaki wapi. Ah mais siko occasion on a vu que il y a des gens comme ça, on nzamba sala bango bongo. Nga kindaki na ina ba petit nga swingi. Pe asona makufa, ba kumiro à l'époque là, dans un groupe na biso, bana ina sauf nga, mais nga directeur artistique. Ah d'accord. Un grand professeur. Lelo professeur après ba professeur mikanda na ina, c'est ba professeur nzei bazo koma ba film, baza ba mettre grand metteur en scène. Et avant nanga a compléter na pasola mutu na ba nini. Ezala na kati kuna. Po aluka ebake oleka ina nini ngamona tangisa na ina na yebiuti. Mais makambo bibisaka oyo ozwaka wapi. Ina ya homme de ciel, daga Jésus mtalaki au théâtre. Tout comme bateau la paix autant na bazali na ina na bango Jésus bateau ba dans la naturel et c'est et moi na kana bilembo te chez moi bateau la répétition na cahier. OK. Mais oui, il faut commenter yo zongoniza nchikiti kasi Minerval oyo futi à droite d'entraîner on il faut y ba quelque chose. Ah et pas non ba futi à Minerval. Oh bon yo kotaka bikotela kotela ndeni tandis que kuna ozo leçon. OK.
leçon et son magasin science œuvre de l'esprit. Voilà combien de mots? Ah non, son compte il y a un moyen à 0 moko boye comme symbole et olobake mosolo nga pona e awa na eko sa ba vantité na eko ki ma répétition té na ende ko sa musala. D'accord. Voilà. Donc groupe na ngai par la grâce de Dieu évolution nango et bimisa ba lauréat ba Batista ba Dudu Supu ba Sirika ba Kufa ba de Jano de Beste et bimisa ba Père tu que le mot taza toujours nano ba Pamphile ba za mango ba zaka kanano et bimisi ba Gido Orange et bimisi et papa ba moi fouli ba comédie belé Cardozo non, Cardozo Zaki Shengaïté. Mais par la grâce de Dieu, on a travaillé, on a effort et à super intelligence, il y a modéro. Oui. Donc, voilà quoi, évolution groupe ça qui est bien. Baloréa Babimaka. D'accord. Il y a modé, tous un ensemble, maintenant, où il y a moko na biso, moko na bino, il y a artiste, comédien, Akitaki Biso. Ça fait maintenant plus ou moins 2 semaines que Chico a été. Mais sur le terrain, Marambozo les caca normal. Tous comprendre tes mouvements exaltés, programme jusqu'à présent et ébalité, suite et années pour la matanga Chico. Pour la matanga ya Chico, suite et années, moni tous à la ya famille na biso. Bisika to utaka. Famille artistique et yaka après. Famille artistique a une décision penza ya makasi makasité. Il faut tout ça la collaboration entre famille na biso tout ça la liloba moko so to zo karaté to misamatanga ndele et ko bimate. Voilà donc ce qui mien ezali nango beaucoup mona moment porté ba koyela bino ke veuillez mortuaire aux à tel jour et le binango Torokunda. Mais de suite, est commis récemment, et commis trop fréquemment plutôt, artiste comédien, empoisonné. Non, ils ont parce que tu es banni, tu es en public. So, Taliban va poser les en politique. Et c'est un politique. Mais bien après politique, c'est que tu es comédien. Après politique, c'est que tu es comédien. Nana Koufina Poison. Chico a bien Koufina Poison. Ok, Balobi, n'existe pas. Balobi. Il y a mon quoi ça les vidéos, Balobi qu'il est empoisonné. Chico a ça les vidéos avant que Koufana ya ça les vidéos, Balobi qu'il est empoisonné, Batba Sunae. Maman. Boya qui aussi coupé. Maman. Faro Salanga Liboso Boy. Dans la vidéo, dans les vidéos, après tu dis la question. Il faut se rappeler ba information na source, na preuve. Balobi wana zalakate nani asali Chico Chico za munganga te Chico fale aya boyina ba papier ya minganga botala munganga papier oyo bakanga kinga balobi poison toko bumana pona nini ngana jouer le la vidéo te vidéo pour jouer le la modéro te Maman Kalunga. Maman Kalunga. Alors, ça a été empoisonné. Vie de loin. Il est pas le bas qui a empoisonné. Monter que ça fait déjà pluriel. Parce que ça tu vas t'en amener à 4. Ba poison bandeko oyo. Ndeko nanga vie de loin. Nzamba sala qui grâce et que pas traiter qui yango. Ndeko nanga Maman Kalunga nzamba sala qui grâce qui va traiter yango. Mais admet au moins que poison mais bandeko baloba teke un jour bachelinga ngoza bata théâtre baloba te. Tout ça partout yo kasi bato so balinga biso bako utiliser payot. D'accord. Na suya mosolo na ndipe mosolo chelinga poison so oza mutu alokoso poni kaka il faut utara quoi qui c'est quand les artistes poni. Non, mais nous avons acquis, nous avons athée. Mais le but qui est commis fréquent. Les milliers, les bino, c'est plaindre que nous avons empoisonné, commis fréquent. C'est désolé, il y a une bonne réponse si on peut sauter. C'est que nous avons l'eau n'a pas préparé à Wanase, na modéro,
nakosala eloko ya bongo te natambolaka na makila ya mutu mpo nzambe azwa tankutu seconde ya kosambisa nga te arejete nga directement. Tout est vanité. Toela nini tout est vanité. Donc en tout cas na contemplaka o nga na zanamo oyo eza na maboko na nga te eza yanga te na enviaka na nga pete ke no kingandi aza danger ngai danger na nga déjà ke susi aleki na boulot rien il faut la matisa. Donc le reste etikali natayela nzambe roulage ki azali so apesi ngai yanga so apesi kuna ya ye. Voilà. Yamodi, en parlant de Kota la vidéo, non, Kota la vidéo, eza mwana mwindu, moko ya ba comédien à RDC, à Saliban de Ronabiso, confrère Nabiso Jérémy, à lui que vidéo en les oleka, à lui que yo na papa météo pour empoisonner, pour accuser Bino, atangi kombo na yo directement. Bino mutu pour empoisonner Tcheko. Comment le bani na Kota la vidéo nota. La vie n'a pas passé. Et le goya boué, par la grâce de Dieu, avec de preuves comme ça, na lobi pena ki na ke fundaye na justice, na ki modéro na ngai, na kutani peso ko na magistrat mo bo fanatique na ngai. Obi eloko nini ezongi na ndeko. Eloko o asali. Est condamnable. Maman, à perdre vie na eba na eba leli. Kolo baba bêtise ya boy. Na modéro na vie. So na sala 5 minutes na Tcheko na ebi na ngai te. Mais nga na ebi ke nga na Tcheko. Non, na sala 5 minutes na ete sika moko na vie. D'accord, OK. Vous avez un problème na tournage te. Tokuta na lem susu boy na nzela ya bonjour bonjour ndiko bien. Akuke na kenanga. Boyamboya modéro poigné mwana mwindu otanga Congo na yo na papa météo ceux qui étaient yo na de fin Tcheko bofanda na ensemble te poigné au cité Congo na directement. Est-ce que vous avez un problème monté en particulier na ye le moment na mwindu mais éviter on a évité ceux qui et le kunine sali ceux qui de ka famille na bango na ebinanga te ceux qui melaki ceux qui l'oni sali oazo linga kakake ou bien linga sala beze ayebi nzela ni basala la beze alinga sala ba boloko ya buzoba famille lela ye. D'accord. Oh mais éviter hein il est méchant ce monsieur. À cause de l'andokité ou à se mêler à l'andoki bilamba, c'est pas normal. Bon, il faut pas peut-être. Ah, ok. Oh, mais comment on t'a imaginer bongo? Na minute où tu as mettre à malade. Ah bon. Si vous avez dit que vous avez un hôpital, et bien on y est salarié. Hein? Ah, on a mon endoki, monsieur. À malade, papa mettait à Zobelani. Bon, malaise, c'est qui est malaria et à l'hôpital. Oh, il est méchant. Zambali Bisaye, Mawa. Il y a un modèle. Les Tcheko a dit que suite il y a négligence, Azaki na carte T. Les lots au bas comédien, Missou Azu a carte, Missou Azu a carte T. On a aucun ce que c'est faire soigner. Et ça, dans cette émission, récemment, le pasteur le prophète Denis Lessi a lui qui est comédien, il faut économiser, ça rappelle beaucoup de mamans, on a bien ça l'a raté à chaque fois que vous avez le gouvernement, maman livre, il faut bon. Il y a un modèle de choses de cartes là. Et qui carte bima et qui a un modèle zalana. C'est que la carte va passer dans un gros poisson. Je sais pas. Nana qui n'a gros poisson nabi ki naza modéro moko ya ba comédie à Congo et na sala musa na ngabie. Voilà. Et pour nous conseiller au prophète Denis Lessi prodiguer ba comédien en général. Les a conseil à ba comédie les a conseil à mutu oyo azo raisonner il faut abombaka. Il a conseil à ba comédie. Non mais parce que ba comédien dem tu ba plus que les là. Non, ba comédie ba plus que les laté. Public oyo et mona musala to sala ka ikamo abiso. Mboka et sala ni tika biso de délicer. On a bien la raison qui m'a lifté oyo asunga ki biso penza
asungaka azokontinue kosunga biso aza individu biso mboka nde fota alikamna biso totala banigéria lelo idéologie na bango eza se congo grand maître Tshisekedi baivoirien de même biso toza bautile toza bainutilité soki mboka bandi kobimisa misolo nde atia ata 1 million de dollars pour tosala production moko boye bakofuta modero 10 000 dollars e mboka koperdre te mboka soki alobi ateka cd pirate ekozala te mpo mboka ye moko akotya bacondition na ye ke pirate ezala te ateka cd kaka 1 dollar 2000 fois ya pamba plus de 100 millions d'habitants congolais ndenge alingaka ne distraction boye atateki 2 millions soki ya bénéfice à 100%, mais or akoteka plus de 2 millions tokoma tozongisa mbongo na kesa l'état soki l'état reconnaître biso apesaka biso ba 10 000 dollars na bafilme ayebi ka dobenda biso mpe na bataxe tosolola na ministre ya culture tokolenga abengai bacomédie toke ayebisi nga lobi nake na Nigeria na moni bazocompare yo na Chukuma nayebisi ye na lobi me Chukuma c'est un millionnaire qui est modéro ndeko akufaki na moto soki Rafat idole na yebi kiton mais c'est la maman na millionnaire comment il kuto idole na ye tambuka biso idole ndeko fona ye ne faza la danger kobomba ezali moto azo raisonner il faut bombaka kobelela na biso ezalaka par rapport teke yo bokole msoko kirata dispensaire moko boye tozo soin te ya ba oyo tozali lokola tozalaka yango te na mboka na biso yango esala nini kobelela wana ezala voilà bosoki lelo oyo mboka efutanga 10 000 dollars na film soki par année na osala ka 4 films pamba 40 000 dollars na ndokota mikolego ya bebo na beli na bisi 20 000 dollars na banque na kezo soinga mona ent sans tenir compte que na luka carte moko kingandi mais yango moni moto azama yele akobando yoka mingi par rapport à koloba oui kongola lingi koloba la place ya koyoka sauf que bon ba privé biso ba culture ba bibliothèque ezala te ozoko lingino lo bato continue na bibliothèque mokeno tangati et okolisa nos connaissances ouais Yamodé, il se murmure que ceux qui sont artistes comédiens et que moi quoi en danger on a besoin ya ba secourir mieux ba comédien so ba yé aussi ko na suka na muntu ana asuka ka par ko est-ce que Yamodé déjà eu qui na yo qui a goûté est-ce que pesa na bongo est-ce que Yamodé pas yo qui a déjà yo qui a est-ce que pesa la kabongo je ne crois pas moi je ne crois pas bon on dit ba congolais monsieur Subazo le baké à chaque moment dit vous aide na yé et pas na bino ba comédien na suka na simanango il cache quelque chose il le rend à la année et ça faux vous avez la réunion puis et ça faux archi faux eza faux batika mama ya batu motema malamu oyo asungaka bacomédie asunga congolais nyonso na point oyo azalaka surtout so atali télévision monio mama moko aboti malformation kuna ayoki mpasi bomona lobi kuna na télévision akomi sur place mtali boso eza te kasungaka bacomédien ebona makama bongo asalaka sungi mama moko bo akoti hôpital 10 000 dollars na ye moko ebebi mpo mwana wana ameka koloba bien mpo akotomaki na bamalformation siko otala yango te olinga kokenda bazizani moko boye congolais azanga eloko osa ata congolais apibliaka nde one congolais mais siko mundele moko amipibliaka azalaka filme porno azalaka tout azalaka filme normal amipiblie congolais mawa moto aloba motema mabe mosusu richesse ya mboka na biso ya raisonner mosika Yamodé, est-ce que Oyo Karapé a le baquet, Yamodé plus toujours attaché à la bêtise, et bagade qui n'a trop. Modérosa, maman, artiste, comédien. Oh, soki, ok, pas à Masumu. Masumu a eu soki non, c'était un mauvais gars.
so ke pa ya président Lomé aye biso non Joana mutu na ye na e ba teza kani na kati modéro za maman na comédien je te dis maman na comédien modéro za na donc na epende na ko expliquer maman modéro jo camarade David Delwe sans maquillage modéro jo mon David Delwe modéro jo mobala makalunga sans maquillage modéro jo mon kalunga modéro jo papa na divorce papa na Jani papa na Milo papa na top mobile ni Chaba modéro papa na top Chaba directement moi en réalité vieux Chaba otangai papa maman ta to sa film moko induzi ngo réalisateur grand réalisateur na RTNC vieux na induzi ngo ba vieux baba ki ba mokitana ba chitenge sana sai nangana petit mo za ina petit nanga jipe aloba tonalita ba yombe biso misato ba camarade vieux induzi ngo ya ibisi ba biboko mate bo benga ke yaya ba benga yo yaya mais sans maquillage Sakanate. Il y a une question, qu'est-ce que yo moko et comme il a yo kaki bato bazo se plaindre que ya modé à ça la gag na très souvent là. Kasi tant nazo mano que ya modé à sa maman na comédien donc pour te montrer que jamais ya modé ko loba bêtise. Tant il a bêtise mo ya modé ça loba. Malheureusement na ko loba. On monisco qui. Non parce que bato ni tu bazala ninga yo memela na lingala. Oh ninga na memela lingala. Maman lokuta. Ce qui tozana expression ya étonnement ozo kamo ke bato baye ça. Basi baye. Zaki babukilo po baya bino na bosisi ko lamba te siko yo siko na bosisi lamba te babukilo baye na émotion autre basi baye ongo bori olo bani yipsa ngai na émotion olo bani basi baye pone ngo beta verbe na lingala ya lukuta verbe o ezala beta o yoke basi baye c'est normal basi bake c'est une question na lingala pour nini ngo ke ngo na ba raisonnement no kenela ba raisonnement o ngala o kanisa yo ke ba raisonnement o ya yundi oyo kosanga ke totala ngona bana na biso ba mo simba ba Android oyo poto bana ba vitesse ba iPhone 14 il y a tout kosanga modéro ba bêtise wapi donc on a un modèle et la bêtise lingala nde mutu eza pauvre il y a un modèle pour la vague ya ba comédie ou comme genre les là ba TikTok, bah, ni to retrouver, bah, comme préféré, on développe en ce là-bas qui a essayé de comédien, moi, on a préféré qu'on ait bah, la vidéo en français pour être comme partout. Est-ce que mon dé, ils côté un esprit, n'a été qui est ça la peu, alors on peut se faire un idée congolais. Moi, on est partout et l'animé en côté pour partout t'es ballon français. Non, on a mis le ballon français. Ah, non, bah bon, on a mis le monde et ça partout t'es. Même Jackie Chan a tourné dans mon oh azana malaise après film malaise dans la traduction mais biso ba traduction ngote mais oui et moi no moni ki toza limité dans la communauté congolaise mukolo nzamba osunga ba misolo ezali ba traduction bandi ba comprendre que congolais est boulot mais en attendant le quoi beaucoup mis na traduction té alors et traduction on peut dans le graphe neza awa boye chika osa les traduction ils ont un problème matériel, ils ont un problème de volonté. Maman, tant que tout ça film là-bas norme. C'est-à-dire par jour, sur ton but de tourner, tu tableau, tu retournes à 4 tableaux. Pour te demander de 8h à 18h, tu tournes à 4 tableaux à Pamba. Pour te luka kaba norme, tu luka. Le biso faut 4. Biso a au contrôle. Kingani chaîne ya benga ki olelo, le biso ke de kuna. On va avoir temps à tourner film pour un azimi soria bien. Attention sur un temps on a olia bien. Ils ont ça de penser na noter il y a ça lokola niveau zo ba ke ekendaka partout. Pour penser au kende partout et c'est ngabena ke cause la motan. Cause la motan et misoloke il faut y ça là. Ils a gravité. Ils a gravité ko kende partout, ils a gravité. Et moi, est-ce que tu as déjà note vocale oh maman Marie-Jeanne a se plaindre à sali voicement a directement accuser maman top que bino baswai li bobo maraba tuna lingi na ngate boti na nga poison
C'est fou, voice à bon cause à la tête. Voice à bon ezali na biso eza na chaîne YouTube ya ndeko na biso leke tu. Est-ce que tu as eu un père? Oui. Pas eu que ça m'a l'attend. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Bon, faut d'abord il m'appelle Tina Nini. Les qui a commis d'un niveau à manquer à Yaboy. Bah, oui, Nini, et ça pour Nini, pour tout ça, qu'à battre. So, monter mes souki, pour occuper, pour surtout ce qu'on se protéger, pour appeler dans la manière solidité, pour tout ça, qu'à battre. Donc, il a un niaou, ce que Hollanda y Azoki, Mamonia Souki, en tout cas, en Bimisolo Manzaka, pour se sauver. Bon, il faut te mettre le contexte, Nini et Sali qui est les qui a commis contre moi. Bah, Weli, Nini, à l'occasion, Naza innocent. Non, il va répondre bien, t'es pour Nini, les qui a tombé. Voilà. En parlant de les qui a tombé, qui est Mukolo, Yopé, tu retrouves vidéo nayo, aux autres tombos qui est la papa Tito. Raison exagérée. Il y a mon autopoussette. Raison na yo particulièrement. On a lobby à Bango, jusqu'au temps on a plateau. Na biso a raison na yo particulièrement. Raison ça la dit que na koma ki pena niaou, oya koma ki na mir, moi na sa sous contre mes athées, na bimisi Manzaka. Bref année, Jenangai, lobby nango, aïe pas aller qui a reconnaître que à ça qui m'avait to sololi et nazaki pe na cop moko ya bibe directement na longoli pe mutu wana mususu na tcheye pona la diseke na pardon na yo et limite to sala ngo lobière ngana yepi bako. D'accord. Voilà. Mais raison il y a non, tu as raison na biso e bana nango. Tu as raison na biso e bana nango. Ou même ezaki bo isa l'essentiel. Titona modero. Bah ouais, bon. En bon terme, la niveau impossible. Où est l'essentiel? Mais, maman, on a pas dit ni bongo, ni moisi, ni ezaki incompréhension. Oyo, qui est modéré, même sans expliquer, vieux, à mon alem sous qui est modéré, pour ami bona, vieux, à Pongi, modéré, habité, vieux, qui m'a quasi, bureau a pété par des acquis réciproques. Ok. Il y a un moment où il y a l'ongoli mutuana, na tchei. Mutuana ou le bolongoli wana. Yeba qui déjà qui fasse à la tour. Yeba qui te, ça l'est qu'à ngai mokonde, munachaki. Voilà donc, d'ailleurs, je le respecte beaucoup, c'est mon vieux. Il aura beaucoup de copains de la société, Diabé, on a lié. Voilà. Il y a un modèle qui collaborer dans le milieu artistique. Si vous avez une collaboration, on est marqué et on a 5 collaborations au CP, là, on a collaboré bien et tout. Malewa. Ngai, Videlwe, Kalunga, Esobe, Zai, Delondre, Janifaye, Mama na comédie, Ngaye, Daddy, Sami Mokilie, Willy Mambu. Mais on a tenu votre nuit, surtout. Lisa Langomba, Tatu Kalombo, Joskoe, Modé Opéra, ma maître. Ma maître d'émission sur la scène Boyogelengi.
Ouais. So moi qui avait une bouteille, il va que me colombe de l'exaki. Quand ça te qui a bien moi jamais. La collaboration on a mon presque pas du tout au bien congolais balinga mini pedazo si s'agit à revendre au seka bato e modèle tani mais ce faut tanga ba pièce théâtrale et mouva yo peno vendre yo mouva na benenge awa pena na mi paye ça fort ba pièce ni ko Kokoso. OK. Locataire. Et ba filmer na koma ba Kofi Central. Malewa pena kati po ya mosala modero. Ba Simekoli, ba Église Tokuluna et yaga ba filmer o ba basoma ba c'est des tili lo basoma ba filmer no ba type de et ba filmer biso koma. Donc on a fait apparemment on a producteur pour ça mais oui bon ce qu'on le commandé qui non combien a été est-ce que tout ça la mise en scène en solo pour mise en scène c'est un casting place au Sengeli d'Orange ah oui Sengeli Kingandi sur le tout ça mise en scène il y a sentiment ah et kuna ko bengete mais yeni Sengeli za la wana té parce que au monde va bloquer en tout ce qu'on filme les za okende to projet on a pas festival ba cinéma ndé ba trop c'est que va film lelo et ça va tout ça là bien tout ça là bien tout ça là té ba trop de repérant il y a mon détour que trouver au fait na autour retourner qu'on retrouver au Mikolo et pas la chaîne assis la Bissalo et pas belle vie pe aux ali ko travailler na bango mi balé au bango ba ça lelo fierté ya basi ya Congo ba chaîne na bango ezo tala ma ezo kende bien et tout ko collaborer na bango et salonde comment na bango de ba mata succès na bango et salonde ni kitoko makasi les années le comme 3 4 5 6 et ko ça la fierté à biso ba artiste ya Congo voilà. Mais côté ba mi bal on dirait pas mi bal penza ou ba na ba chaîne les autres qui ne bossent pas ba film fréquemment exacté la chaîne YouTube et comment m'a défoca mobile ya banda la reine d'Angleterre Azamwasi d'accord donc quoi pas si babandi ba mi bal bon là OK ya modèle comme chité de comme la souka ya émission la misso mot de la fin mon message ni ko lancer na bande ko ba comédien na makambo surtout totolo ba awa ba voice ba nini makambo ya Maria matanga ba empoisonnement et là ni ko ba pour englober nyonso mala et toute vanité to bomana poani tout ça la force tout la art boyo tout tika ko ina na taba ivoire ba Nigeria ne ba okende biso poto vanda ensemble tout raison na bongo nini bato ngelo so ba indice cinématographie ba pesa biso ba espace ba tournage tout bunda pona art na biso est-ce que ba na biso to permettre bango ba sala théâtre question na bituna ka yango wana vraiment pourtant on dit nga mwana mobali tango mona nga na nzela succès il va nga comme star donc star on a boule ndiri kaka ke il faut payer mataka na tata est-ce que na bolinga comme ça nga ba équation bo bolinga te po ani po mo sala donc voilà donc tout tika ba futilité tenons-nous la main dans la main tout la art voilà et moi il y a mon modèle pour clôturer quelques dédicaces à bateau ba landi biso bateau ba ngaka yo pe en participant bien nga yo kasi yondo bien nga mando feli bien nga sampe ngumei Grand Yibo bien nga yo kasi yondo bien nga bobo bokole vraiment bambote ebele au petit nabino azobunda grand bagarel et puis très intelligent azosenga ba soutien na bino botika etro Martin Kamadanao vraiment Freddy Mbouaki Konde, José Mbouaki, Alpha Bokole, mon pote Guigui Bokole, mon conseiller privé, Papito Kindoudi, Papito Kindoudi, Flora Tunani, Zifio Tunani, Mabele Mame toujours, Otelo Mosembo, Kovo Pondi, Olivier Bila, Koutoumi Makwata, Pierrot Tamboé, Mabele toujours Mame, Mabele Mame, donc les Kunga, les Kunga vraiment donc Mabele Mame toujours na musika ime putu engambe en automatique nonomboaki le Pogar nonomboaki Dani Edodangi Edodangi Jean-Marie
Chamba. Aïe, je peux bakula. Des déchets méchants. Vraiment, Bambote Ebele na Shikipe Totokani, l'enfant Mister. Il y a Evelyne Totokani. Natacha Matens, Vanessa Mesa. Hein? Bambote Nabino Ebele. Bambote Ebele. Bisika Bozali. Nasuki Wana. Je me dis, désolé, question moi vite fait pendant que Wanda ou Loba. Je me dis que Batubé la banda pour quand on dirait nous lire quand les alara ou lire scène. Est-ce qu'ils ont rappelé solo peut-être ou fan rappelé botan a parlé balamba boali ou lire arabe. Ah, question la réponse là contre Dieu entre répondre des pour ce jour ce pas bon. Mais je vois répondre pour lire. Bon parce que normalement nana no s'attendre y a mon des derrière mais non nos formes est normal et tout ça rappelle des combats poser la tête un jour une émission ou bien nganalia causer la montée et ça maté à moins que pour maman spectacle. OK. Voilà ndeko mona ke aolia. C'est-à-dire so ibonga spectacle modura c'est peli na mbongo moko boye. Causer la tête que mbongo za $100 $200 kanisa ngote na émission chez $200 na olia. C'est comme 3 secondes ko exciter ngamo ke na kolia na ngai. Donc kozela kangote kozela kate modiro alia na bongo ya ofele na théâtre. Normalement ils arrêtent na théâtre nanda ko ya na bongo te ya théâtre au mona nga mabe pour rien donc qui point noir ba minga la kikole na bango na sengi kwanga déjà na moni babaye na bona kipete mena kwa on va dire que plein de moto pour l'ambition mai liboke chapo tout mon ambition tout bota la ngai na baina na tiki ba tena che donc on va laisser aux attendre j'ai un mot des fois lire donc on va ça au gourmand ma ouais ils ont bon télé à cara théâtre et à pour faire le théâtre en tout cas ceux qui bimi dans théâtre comme Kanyaga. Voilà. Ok. Voilà, très chers abonnés de chez Bisso Télévision, c'était là. Yamodé, oh, c'est Pélisarabino, la banda, quoi, c'est Pélisarabino, bah non, c'est Pélisarabino, Kala. Bisso Nyos, oh, je suis fan de Yamodé, j'aime ce qu'il fait. Bah, te belé, puis bah, abonné à Bisso chez Bisso Télévision, Bolinara Yamodé. Azawana pour na biso to senga nzamba pesa e main forte apesi sous makasi ya roster la biso sous bagad neto mesana ba pièce théâtrale neto mesana pour na batu balandi biso je vous dis un grand merci Nabino pour la fidélité merci pour la nyonso bola kisara biso bon démontrera bolingo na bino na ba commentaire na ba retour boya luka biso en privé pour na rectifier mambo bo se plaît na monter pour na luka ko pes ko produire biso ba conseil un grand merci Nabino un grand merci à Chris qui était derrière la caméra un grand merci à Denige et à Elias à la réalisation un grand merci à toute ma famille na ba tout balinganga je vois il y a Papi le roi carte illimitée qui est toujours là pour moi à soutenir. Et un grand merci à José Ndombele Choman, Lito Yamukondi, pourquoi pas HP Redo depuis Turquie, et pourquoi pas ingénieur Monsoukou, prêtre. Et je vois aussi à Jojo Mondaïmen, prêtre à monastère, à Yagotier Mascotte, l'ingénieur de banque. Un grand merci à Stone Mukendi et pourquoi pas à Enoch Ersley. Un grand merci à vous. Je vous dis bye bye. À la prochaine. Ciao. Chez Bisso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya chez Bisso TV. Oui malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir.